Ye mpe azalaki avant comme secrétaire général, autaki mosika. Toyebaki lelo teke ya kodiriger. Nga nayebi pene lobiki ya kodiriger mpe mboka oyo. Moto ayela biso to se prendre en charge nde nkolo UDPS wana alakisi biso démocratie, biso na état de droit. Bon, ye moko moto aza na état de droit, alingi biso état de droit. Nous, on avait droit, abote biso droit na biso mpe azobenga biso te, aréunir biso, azobenga biso te, apromettre biso, tobanda te ayebanga boye. Non, lobaka ya justice yango mpe ekufa. Congolais et Congolaises, habitants du monde entier, dans l'optique de vouloir vous offrir un cadre de vie sain, paisible et sécurisé, Toronto City VIP de Maluku met en vente des terrains de 20 mètres carrés à bon prix. Ces terrains bénéficieront de l'eau potable, l'électricité et des voies graveleuses. Situé à proximité de la zone économique spéciale de Maluku et voisin des sites Vodacom en République démocratique du Congo, Toronto City VIP se démarque par l'originalité et la beauté de son espace en vous offrant des terrains déjà cadastrés. Biso Toronto City VIP de Maluku, toza non loin ya zone économique, penepene ya cité Vodacom. Toza awa na baparcelle ya 20 mètres carrés na talo malamu. Possibilité de paiement, cash ou par échéance. Pour plus d'informations, contactez Papa Willy Mafoula au +1 905 730 15 40. Offre limitée dans la mesure du stock disponible. Voilà, mesdames et messieurs, bienvenue dans votre émission Dernier virage à la Katia à Bruxelles. Merci en tout cas pour la fidélité. Encore une fois, toujours se retrouver Lelo Awa. C'est-à-dire en tout cas aujourd'hui, avec beaucoup de plaisir, avec l'acteur politique. Yambo Kanabiso, Bozo Bino Moko, en image Awa, à ma droite, tous allez donc na Babi Balukuna. Il y a donc membre, donc il y a parti politique Bengi le cœur du Congo, LCC. Et puis na gauche, nanga, tous allez donc na Célestin Sala Nonge. Il y a la parti politique également, Babengi yango soutenant les Congo. Voilà, donc nous avons lelo awa parce que boyi makambo politique ya mboka na biso ezali koévoluer après baélection, banungu nungu, makambo ebele komi koleka. Bolandaki baélection ya mboka na biso, bolandaki élection présidentielle ndenge elekaki, boyebi oyo azali élu président de la République, le président Babengi Fati, donc qui a été en tout cas élu pour un second mandat na ye. Élection législative également, bolandaki ndenge elekaki, et puis députation provinciale aussi oyo elekaki na mboka na biso. Mais maintenant tozali sikoyo na ba tozali kobongama po to assister en tout cas to comme na niveau donc ya ba élection ya ba gouverneur ya province ya mboka na biso, également ba sénateur aussi oyo bazali élu par ba député provinciaux. Mais na niveau wana nde sikoyo kokoso ekomi, boyebi ba parti politique, ba regroupement politique bazali ko se mettre en ordre de bataille pour ba placer ba candidat na bango gouverneur na ba province oyo ezali ko constituer mboka na biso. Mais sikoyo na niveau wana nde sikoyo problème ekomi makasi. Dans la matinée politique, il y a secrétaire général donc il y a UDPS, donc Augustin Kabouya a sali déclaration moko oyo sali tolé oyo eningisi oyo pesi bakanda même ba militaire également UDPS ba tomboki toloki déclaration beaucoup na kati émission na biso lelo. C'est Augustin Kabouya a déclaré comme quoi na niveau donc il y a élection gouverneur dans la province de Haut-Katanga baponi Jacques Kiabula, Jacques Kiabula. Oyo azali gouverneur ya Haut-Katanga comme candidat, donc gouverneur na compte donc ya UDPS. Boyi ba militant donc ya UDPS ba tomboki na niveau ya Katanga un peu partout. Balobi azali moto ya parti politique te, ba candidat bazali ebele, voilà, ba cadre bazali ebele na niveau ya UDPS. Comment est-ce que bali kokende kopona moto oyo azali na kati ya parti politique? Mais toyoki déclaration ya Augustin Kabuya, alobi boye: Jacques Kiabula azali, en tout cas parti na ye ezali toloba parti moko satellitaire, parti oyo ezali créé par UDPS, donc ezali na cadre ya bastratégie na bango, alors que Jacques Kiabula azali ye moko te, azali na kati ya regroupement politique oyo ezali aussi kosangisa bandeko mosusu, notamment bayi balukunda na parti na ye, tozali également na Célestin également na parti na ye, baza na kati ya regroupement politique na bango, babengi yango Ardev A. Voilà, donc bazali na kati ya regroupement politique, mais bacomprendre te. Augustin Kabuya na matinée politique na ye alobi ke mosaïque na bango, regroupement politique yango ezali créé par UDPS, alors que bango moko awa bosala badéclaration, bazali au courant nango te. Jacques Yabula azali candidat donc ya gouverneur pour la compte ya UDPS, mais bango mpe bayebi na bango te. C'est comme si bazali na kati ya mosaïque moko ya regroupement politique moko oyo bayebi mutu na makolo te, bamemi bango lokola kaka bantaba. Yango lelo oyo bakosala mwa badéclaration contre soki déclaration donc ya Augustin Kabuya na ndenge alobi ke parti politique, regroupement politique na bango eza kofaire partie ya mosaïque na bango ezali créé par UDPS. D'ailleurs atangi ye moko, bokolanda kati ya déclaration, CEP oyo ezali cellule électorale ya UDPS moto ecréaki ba parti politique wana, mosaïque wana. C'est quand même tollé. Je crois que c'est pour la toute première fois na kati ya la politique ya mboka na biso tomona en tout cas un secrétaire général parti abisa ba stratégie oyo ya parti esalaki kocréer bamosaïque, baparti satellitaire mpona bastratégie na bango. Yango tokoyoka bango lelo awa, position na bango ezali nini na ndenge ke Jacques Kiabula oyo aza faire partie ya regroupement politique na bango Ardef A azali candidat ya UDPS sans que bango bayeba. Parti na bango, groupement politique na bango, mosaïque na bango ezali également créé par l'UDPS sans que bango moko bayeba. Déclaration na bango eza nini? Tokoyoka bango na kati ya émission na biso. Mais avant toyoka, ngai kaka totiaka image ya avant nazwa bino. C'est bon. Tozwa quand même déclaration donc ya Augustin Kabuya na matinée politique ya UDPS. Esali tollé, esali vraiment pasi mingi koyoka badéclaration ya ndenge wana. Tolanda ye et puis après on va se retrouver juste après mpona kocommenter. Chaumba, ntango baye, natuni bango boye na pete nyonso, nalobi: banani baza na ambition, nani alingi azala candidat gouverneur, atombola mosapi. Bango nyonso na salle, trois personnes nde batombolaki misapi na bango. Et pour votre rappel, Kiabula, parti na ye wana ezalaka ya ye te, eza mosaïque na biso. Je le dis devant tous les combattants, boza kolanda ngai. Et puis naza koyebisa bino ke mosaïque wana, bato ya CEP nde basalele yango. Ce sont des stratégies électorales. Naza korépéter yango ke Kiabula, mosaïque oyo aza kogérer, eza bato ya CEP nde bato basalelaki yango. Professeur Chilumbai nde moto asalelaka yango. Naza kotangela bino lelo kombo lokola bainconscient mosusu babandaki koyebisa bato: "O oh, Kabuya asali parti, o oh, Kabuya asali boye." Non, tosalaki bamosaïque na biso ebele, même oyo Kiabula aza na yango eza ya biso. Toyokani, toyokani, bakosa bino te. Naza koloba ngo na tie mai na monoko te, eza mosaïque ya UDPS. Toyokani. Voilà, boyoki déclaration ya secrétaire général Augustin Kabuya oyo asali te déclaration ndenge nalobaki na introduction. Voilà, donc Jacques Kiabula oyo azali candidat gouverneur na Haut-Katanga en fait partie d'un regroupement politique babengi Ardef A, oyo baza ko se retrouver également bayi balukula, également Célestin oyo toza na ye lelo awa na kati ya émission na biso ya lelo. Ye azali candidat UDPS, parti na ye, mosaïque na ye ezali créé par l'UDPS. Bon, d'abord babi balukula. Mbote ndeko Alimia, esengo makasi ya komona yo na mbula oyo 2024 mpe ya kolandama na bandeko nyonso oyo bazotala biso lelo. Voilà, donc tozali également na Célestin Sala. Mbote Célestin. Mbote ndeko. Merci mingi. Na mbula oyo elekaki, tomonanaki mpenza bien te parce que tokitaki deja na terrain mpona kosala mosala mboka. Donc nasepeli ndenge tose retrouve nao sikoyo. Merci mingi. Merci en tout cas bandeko. Awa kaka na président mwa moke, na président mwa moke, groupement politique na bino Ardef A. Ezalaki na problème donc ya kokokisa seuil pour que bobimisa député national. Ezalaki na niveau ya députation nationale, bozali même pas na candidat moko abimaki parce que seuil ekokaki te. Na niveau en tout cas ya députation provinciale, 8 députés babimi na province donc ya Katanga, c'est-à-dire ba ancienne province donc ya Katanga, 8 députés tout simplement, alors que bomekaki koaligner baparti donc bacandidat un peu partout na mboka na biso. Nga question ya liboso na tuna avant peut-être tokota quand même na badéclaration oyo ya Augustin Kabuya. Alors, comment koexpliquer ke bino regroupement politique na bino, bozalaki na baparti ebele na kati, bokoki kokokisa seuil te mpona kobimisa député national? Qu'est-ce qui s'est passé, Bahili Paluku? Non, nakocorriger yo mwa moke na esika wana. Regroupement na biso, ARDEV A, ce qui signifie Action pour la rupture et le développement et alliés. Donc regroupement na biso, na profiter napesa bamilitant ya badifférents partis politiques na biso nyonso baza na kati wana mbote. Na kati wana tozali sept structures, dont parti na ngai, Le Cœur du Congo, na mokuse LCC. Seuil na élection oyo ezalaki na baniveau mibale. Ya liboso, seuil ya recevabilité ya badossier oyo bomonaki elekaki aux alentours ya bamois ya septembre, octobre. Wana nde seuil ya liboso oyo il fallait bastructure nyonso baleka. Biso, regroupement na biso, na ngonga oyo babengi biso mpo tosangana, totali géopolitique, tosanganaki neti ndeko na ngai camarade Célestin Nsala azali ndeko ya Équateur, ngai nazali ndeko ya centre ya Congo, Kasai, et puis ndeko Kiabula azali motu ya Katanga, na bandeko mosusu bazali mpe ya baprovince mosusu. Nde lolenge wana tosanganaki. Oyebi eloko babengaka géopolitique. Géopolitique ezalaki au rendez-vous po ete tokende na bitumba. Tosali examen ya liboso, tokokisi près de 400 candidats députés nationaux oyo toalignaki. Biso nde tosali mosala wana na Kinshasa, tosangisi bacandidat, totindi, tozwi seuil, toaligner mpe bacandidat ya motuya oyo babundi ndenge esengeli. Donc koyebisa biso d'emblée comme ça que tozwi seuil te, eza yango te, ndeko. Seuil mpona kobimisa. Naza koya, naza koya. Je parle de ça. Naza koya. Oyo babimisi epai ya CENI eza ke tozwi seuil te. Mais bainformation oyo biso tozwi na kati na bandeko ya technique ya CENI, na bandeko basali mosala technique na kati ya Cour constitutionnelle, ezali ke tozwi seuil. Oui, parce que tolingaki, d'ailleurs camarade na nga président Célestin nde moto azalaki à l'initiative ya ke tosala recours mpona tozala rétabli dans nos droits. Ye nde moto asaisisaki makambo wana, bavoka, makambo nyonso, aperdre na misolo na kati wana mpo ete tokoka kosala recours. Ndeko Jacques Kiabula oyo azali numéro 1 ya regroupement ayebisi biso tokosala recours te. Pour quelle raison? Merci. Raison wana biso tokoki kocomprendre yango na moment wana te. Selon ye, soki tosalaki recours, toza koya kotia en doute y compris élection ya chef de l'État. Comme il faut pas to toucher wana, totikaki, parce que objectif na biso mpe ezalaki président de la République Fatshi Béton aleka, aleki. Objectif mosusu, tobimisa badéputé nationaux, tobimisa badéputé provinciaux, tobimisa bagouverneur, babourgmestre, basénateur, ndenge baregroupement nyonso esalamaki. Donc ntango ye apekisi biso, lokola ye nde azali na signature, ata bosali memo, makambo nyonso, requête, ye mutu faut apesa bino mandat. Aboyi, apesi mandat te, moyen bo avancer eza te. Nde esika wana totelemi. Totelemi te parce que toza conscient ke tozwi te, non. Totelemi parce que mokonzi ya regroupement ayebisi biso tostopper par respect. Lokola déjà président Fatshi asi alekaki, tolobi bon, c'est pas grave, tosacrifier mambo national, totala makambo mosusu na nsima. Ça, on a compris. C'est ce qui Célestin Nzala. Non, mais tout côté na. Camarade. Camarade Babi alobi makambo ya vérité. Et ce qui est un peu epesi biso pasi na motema ke soki gouverneur ayebisaki biso ke ezali document na biso eyebani te, eza nde mozaiki ya Tokomi nanu wana te. La question nanga ezali nani, toza nanu na niveau ya ndenge bokokisaki seuil te. Non, seuil na biso tokokisaki. Tokokisaki seuil ya recevabilité na seuil ya éligibilité. Voilà, donc tous les deux seuils tolekisaki yango mosika. Mais nayebi te pourquoi bakomi bayebisi biso ke tozwi seuil te, eza mpasi. Voilà, d'accord, ça to comprendre yango. Mais tozwi réponse epai ya CG Augustin Kabuya. Tokokoma, tozokoma sikoyo wana, parce que je crois que yango ezali vraiment base. Donc émission na biso ya lelo, voilà, bato balandi déclaration ya Augustin Kabuya, bino mpe bolandi yango, bocomprendre biloko alobi. Réaction na bino d'abord, bayeba lokuna nini okoréagir d'abord d'emblée na koyoka Augustin ndenge alobi Mosaïque, groupement politique na bino ezali créé par l'UDPS, c'est-à-dire que bozali babiloko moko oyo basalaki salaki, boyaki mpona kotia kaka poids, c'est-à-dire que bozalaki créé par l'UDPS, c'est-à-dire que na kati ya celui na bango donc électoral nde bacréaki Mosaïque na bino. Comment kosala déclaration? Est-ce que boyebaki yango, boyebaki yango te? Déclaration ezali? Bon, déclaration ezali, soki tosangani awa na bandeko mpe oyo batikali na Kinshasa, toza kosolola, tosololi, toanalyse yango. Biso bamembre ya regroupement politique ARDEV A, tozali contre déclaration wana, tozali mécontent na déclaration wana. Je répète les termes, tozali mécontent mpe tozali contre yango. Toza mécontent pourquoi? Parce que un acteur politique sérieux du rang d'Augustin Kabouya ne peut pas se permettre de dire ce genre de choses sur la place publique. La stratégie, qu'elle soit militaire, qu'elle soit politique, la stratégie n'a jamais été dévoilée en public. Napesa exemple, eza lokola mobali asalaki, alandeli commission moko boye, bamemeli ye mwasi, bongo abali ye, sika baza déjà na ndako ensemble, baboti bana, aya koyebisa mwasi na ye ke non, ah, mama na bana, est-ce que oyebaka ke na stratégie na nga yo na bala yo na commission? Est-ce que orespecte mwasi na yo wana? Quand bien même soki ezalaki ya solo e, mwasi wana komona ke mobali na nga aza na respect na nga te, mpo avandisa bapaya na ndako, nalambi, toyambi bapaya, azoloba: "Ah, bomoni mwasi na nga ndenge aza boye, nabala ye na commission." Ah, nde likambo oyo biso euti okweyela biso na matoi sikoyo, parce que Augustin Kabuya alobi regroupement wana. Tozokamwa d'ailleurs ti sikoyo ndenge nini ye moko ndeko Jacques Kiabula azoréagir te. Peut-être nazotikela ndeko Célestin aloba, peut-être ndeko Kiabula azoréagir te parce que eza na avantage na ye, ye nde UDPS ezosoutenir mpo azala candidat gouverneur, yango alingi koloba te. Mais biso baparti politique oyo misusu toza na kati ya regroupement, bamembre ya regroupement na baparti na biso, ntango toyaki, mpo biso toza na système ya baréunion na le cœur du Congo, navandisaka bacollaborateur na nga direct, nayebisi bango. Même ntango nakendeki kotala ndeko na ngai Célestin na parti na ye na Tomba, mokolo moko nakuti ye na réunion ya bureau politique na ye. J'ai même dû intervenir, bapesi nga parole mpo nameka kopesa mpe idée ya regroupement. Ngai mpe na parti na ngai navandisaka bacacique, baténor, baleader, mpo na koyebisa bango position na direction politique toza kozwa. Ntango tovandisaka bandeko na biso ya baparti na biso mpo na koyebisa bango ke toke na regroupement ARDEV A, tozalaki na information te ke ezalaki stratégie politique ya UDPS, ke toza Mosaïque na ye oyo esalami kaka mpo na vision ya Okatanga, eke biso toyei koyebisa bakandidat. Soki ezalaki bongo, candidat na biso nini ya Kivu, ya Kasai, ya Bakongo, ya Kinshasa akokaki kondima azala candidat dans un regroupement où la stratégie est axée uniquement sur le Haut Katanga? Donc biso ndenge toza boye, ezala nga Babi Balukuna, du haut ya combat politique na ngai eza ya bapoto, ya Bakongo, ya bambula na bambula. Donc nazwi candidature na ngai ya Lukunga, nake kotia yango na esika moko boye mpo nasala plaisir. hein, plaisir à une stratégie inconnue. Je ne pense pas. Ndeko na nga Célestin par Ah, Célestin, avant de réagir, parce que quand quand même répondu, yo répondre en haut. C'est vrai que tu déclaration Augustin Kabouya, même ndenge babi balokuna azoloba ke non, stratégie ebimaka te, mais quelque chose malheur est bon, parce que soit alobaki pe te, parce que boye pe makambo ya kati te. Ah, nde esika wana. Alors, mais sikoyo nga question nga na tuna bo, est-ce que vous ne pensez pas, soki oko répondre, déclaration Augustin Kabouya ezalaki aussi mpona kocalmer aussi bamilitant UDPS, parce que quelque part militant aussi batombokaki, peut-être aye koloba eloko oyo mpo acalmer bango ke non, ezaka bato na biso kaka, ezaka tocréaki yango kaka mpona biso ya stratégie, bo comprendre. Est-ce que vous pensez pas que, parce que ndenge olobi awa, ye moko Jacques Yabula alobi eloko moko te, bon, est-ce que eza possible d'intention te? Yo koloba nini, répondre? Non, ye alobi par mégarde. Omoni. Oui. Comment comprendre par mégarde? Parce que soki ayebaka ke eza Mozambique na ye, Mozambique na ye, ouais. Akokaki jamais koloba eloko wana. Lokola alobaki mpa asepelisa ba mosusu wana, mais sikoyo biso sikoyo acokisi biso mbeli. Surtout bamilitant na. Mpona bino, ozo comprendre ezali mpona kosepelisa bango. Asali yango mpona aconfirme. Po acalmer bamilitant na ye. Acalmer bamilitant, mais à l'entretemps biso tozozela. Te, dans l'entretemps bamilitant na biso batomboki. Non, biso tozozela. Sikoyo ntango biso tozozela, bamilitant na biso na nsima na biso batomboki. Batomboki, babi: mais yo omemaki biso wapi? Wapi? Parce que destination na biso ezalaki wapi? Mpo toza victime de l'injustice ya ye gouverneur na camarade na ye secrétaire général UDPS. Makambo wana tozokende yango ti wapi? Koma ye gouverneur ayebi ke neti nga alongoli nga na place azalaki, aéviter nga, abengi nga na 11 heures, nazalaki na UDPS ya Kibasa. Ah, ok, d'accord. J'étais là-bas. Nga nazalaki na regroupement ya nani ya papa Mboso. Ok, babendi bino. Oui. Babendi biso mpona géopolitique, toya kosangana et tout ça, tout ça. Apositionne nga, abenga na 11h45 minutes na boulevard, na otambola, nayoki moto abenga. Mpona badétail mingi te. Non, yokana, abenga. Détail mpe ezala koboya détail te. Atanga abenga, abenga, aza na besoin totravaille na yo. Yo nani? Ase présente. Ah bon, nayebi se bon, sikoyo olobi nini? Parce que moto asengi nga travaille na ye, nayebi ye. Moto wana abengaki nga 2 minutes avant, namoni ye abengi ngai, na réfléchir mbamoko, abenga: ok, bosiko tosala na bino, yaka Lubumbashi lelo. Nabi te, na ya lobi, naza na matanga, na ya lobi. Nazwi mpe avion, nakomi kuna, tosololi na ye, na pose deux questions. Nga natiki esika nazalaki, naye koyamba yo poza jeune, mais bokoza baidées ya sika na makambo ya sika. Yo omoni nini? Amino, pas problème, oyo nakosala, oyo nakosala, oyo nakosala. Nabika wana lokoyebisi ngai, nayeba na totravaille na yo. Mais ye ayebaki ke ye azalaki nde commissionnaire ya Mosaïque, ya papa ya UDPS, Mosaïque ya UDPS. Mais comment bavalisaka mpe bato te? Bavalisi bato ke non, nde tozali boye, tasa boye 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 boye, bomoi ndenge nini? Biso mpe toza: ah ok, eza nde boye, ah ok. Biso mpe toprépare bato na biso. Sikoyo tobimi baaventurier oyo, baparti na biso mosusu oyo papa nauti obanda kala mingi te, mais naza na population impossible, bazalaki na baza na confiance na ngai. Mais sikoyo yebisanga, bato wana nakoexpliquer bango nini na déclaration ya idée ya secrétaire général ya UDPS? Bayeba lukula nga soki na comprendre ba bien, bato mpe bazolanda biso, eloko yango eza kochoquer plus na badéclaration ya Augustin Kabuya, parce que bon, bino boza na bastratégie na bino, bomisa badéputé sur le plan national et puis na niveau ya province également, et puis bagouverneur, basénateur également. Mais soki ntango Jacques Yabula lelo azali candidat gouverneur ya province ya Haut-Katanga, soutenu effectivement ndenge Augustin Kabuya par UDPS, est-ce que puis ça aussi na kati ya union sacrée na bino politique, mais pourquoi kodéranger bino soki bobimisi aussi gouverneur? Parce que soki Jacques abimi gouverneur, c'est aussi honneur aussi ya république politique na bino. Mais qu'est-ce qui dérange? Parce que boyebaki te bastratégie wana, vraiment bosololaki te, yango nde ezodéranger. Mais merci na mutuna wana. Merci na mutuna wana. Nabandi nanu koprécise boye: baparti politique na biso ezali membre ya union sacrée. Union sacrée. Deuxième précision, baparti politique na biso. Ezali membre ya regroupement Ardev A. Troisième information, nani, éclairage. Ba parti politique na biso eza esepeli pe eza ko remercier UDPS na soutien bazo apporter na candidat na biso Jacques Kiabula comme candidat gouverneur na Haut-Katanga. Parce que le Kiabula qu'on avait trouvé gouverneur, eza biso tokomisaki ye gouverneur te. Wana etali biso te. Mais le Kiabula qui est en train de partir maintenant comme candidat gouverneur na 2024 oyo, c'est l'un Kiabula oyo biso toza koporter. Donc biso regroupement na biso aza kokende na kombo ya regroupement oyo tosali biso na ye ensemble. Esika wana sikoyo nde ozomona, dans tous les regroupements, il y a ce qu'on appelle la conférence des présidents des regroupements. Epai wapi stratégie esololamaka. Déclaration ya Augustin Kabuya epasoli biso matoi, parce que ngai oyo naza koloba na yo awa, Babi Balukuna, naza moko ya baprésident oyo baprésident mosusu ya regroupement oyo baza na baparti na kati ya regroupement baza kokondane ngai. Mpo na nini? Parce que banda tongo tongo ya makambo oyo, baza kotelemela barevendication moko qui sont nobles et précises. Mais ngai nayebisaki bango, nalobi toza na kati ya bokila, bokila elingaka makelele te. Totika nanu tobota mbuma, to récolter bafruit, nsima tokoya kozongela makambo oyo bozosolola. Or nazoloba te ke na regretter na ndenge nazalaki sapeur pompier na kati ya makambo wana. Mais soki Augustin Kabuya abimaki lelo te mpo aloba makambo oyo, nakokaki kocomprendre te, nakokaki koya kokóma na sentiment ya regret te ya ndenge napekisa ye bandeko. Parce que nga, ntango nazali kopekisa bandeko, nazali kokanisa nous avons créé quelque chose, toza na esprit na biso, tozokende même détermination, même morale, tozokende mpo tozwa barésultat biso nyonso ndenge moko. Nzoka maloba ya Augustin Kabuya elingi koloba nini? Eye kolakisa ke biso ndenge tovandi boye na baparti na biso, babengaki biso lokola bacobayes mpo toya kobakisa liste, bakombo ya bacandidat. D'abord tozwa bacandidat na biso, tosopa na kati awa mpo ete epesa regroupement seuil. Nsima na yango, stratégie oyo ebombami entre ndeko na biso camarade Kiabula na ndeko Augustin Kabuya ezali ke etumba na bango eza même pas Kinshasa, même pas Équateur, même pas Mbandaka ou que ce soit ou Kivu. Bato nyonso, bacandidat na biso nyonso wana, bayaki na bango kaka baya na bango kotondisa, kochauffer babanc. Mais stratégie na bango na elobeli ya Augustin Kabuya, ntango azolobela na bamilitant UDPS, ezali ke basangisaki biso nyonso oyo kaka mpo topesa makasi na Kiabula aya kozonga gouverneur. Esika wana tozongi dans les faits oyo bandeko na nga, bacollègue président, bazali koreproche. Regroupement mobimba tosalaka réunion te, que ce soit réunion stratégique to réunion de commandement mpona badécision, non. Soki les quelques fois tokutana na boye, koloba eleki 5 te. Les quelques fois tokutani na gouverneur, tozosolola, ezali soki bango batomboki nde ye. Baye batomboki ba. Mais baprésident ya regroupement. So batomboki. Mpo naloba totomboki, lokola nalobaki ke ngami natiaka mwa kimia, nazopekisa na oyo ekomitia natie bango vraiment nde bazalaki na raison ya koloba ke il faut tosolola, il faut tosangana. Ngai nazoloba te, ndeko azolela ke aza na temps te mpona aza na mosala ya gouverneur, tout ça. Mais quand même tomonaka Fatshi, malgré bamisala na ye ebele ebele, conseil des ministres asalaka yango. Oyo ya biso conseil des ministres ya biso ya regroupement, le gouverneur n'avait pas le temps pour ça. Chose grave, toyebi te soki ya l'équipe président Fatshi na occupation. Deuxième chose, na kati ya regroupement, structuration, so otali baregroupement misusu nyonso wana, baza na président oyo babengaka, bakoma kobenga abusivement lelo autorité morale. Soki esili président, baza na bavice président oyo baza kos'occuper na bamatière respective. Mais ndeko na biso Alimia, bitumba oyo elingaki kopanza regroupement na biso, likambo ya kokabola baposte oyo. Totikala kocomprendre te, gouverneur, so tokomi na sujet wana, non, bozala nanu calme, tokotisa nanu bacandidat, tokotisa nanu bacandidat, bazozela liste ya bacandidat, au point que lisolo wana ti lelo na regroupement na biso, à part président, secrétaire azalaka te, vice président azalaka te, financier azalaka te, donc eloko moko te. Mais yango ekozala ndenge nini, papa? Non, pardon, s'il te plaît. Oui, akokota. Ekozala ndenge nini? Parce que ye aza président te. Ye azalaki, biso tomona ye président ndenge alobi, mais azalaki président te, azalaki kozwa badécision oyo te, pas secrétaire général UDPS. Voilà. Parce que Voilà conclusion na bino. En fait, non, Augustin Kabuya alobi ti. Alobi yango, voilà. Alobi oyo ye agéraka. Azo comprendre te. Azo comprendre Nazo comprendre. te, ozo comprendre te. Nazo comprendre. Yo tosenga baréunion, ye aza mot à dire te. Il faut moto kuna ayebisa ye ke non, kende swana bato wana te. Lokola bapesaki nano ordre te, il pouvait pas venir faire ça. Yo ozo répondre sur la place na ye. Mais na esika wana, ndeko, Mais lisusu c'est ce qui est kasi, mal. na esika wana, omoni, toprofite parce que secrétaire Kabuya Augustin amibimisi. Abimisi na- Abimisi mpe makambo wana. Toprofite koloba parce que c'est lui le grand patron de notre regroupement. Donc Kiabula aza lokola capitaine de l'équipe, Augustin Kabuya aza entraîneur ya équipe. Comme ye aza entraîneur et que lelo mal ebimi, salité ebimi na mokili, toza mal vu na bamilitant na biso, mais ye en tant qu'entraîneur, il faut siko abenga bajoueur que nous sommes po calmer baesprit, mpo toza nano na bamatch ya kobeta na nsima nango awa. Après bagouverneur, mpo tozosoutenir Kiabula bima gouverneur na Okatanga, après il faut babourgmestre, il faut bamandataire public. Na moment wana, lokola salité esi ebimi, il faut sikoyo Augustin Kabuya abengisa sikoyo baprésident ya baparti. Ye abengisa biso, ye moko ayebi ke Mozambiki wana eza ya ye, ayebi ke asacrifie biso même niveau ya baélection. Hein? Asacrifie biso ke tozwa seuil te, parce que bazali concentré na atia bato Okatanga. Na ye ya oyo okoki kotya so tozali na élection wana. Mon frère, na Mwamba, moi j'ai 14 663 voix. Baboyi kopesa même na biso bapreuve, mais nga nalandi ti nazwi. Mais bato bazalaki ya 3000, bapesi bango. C'est que biso tozalaki na regroupement na bango te, tozalaki basous ensemble. Ça, vous avez compris ça. Tu comprends? Les sous ensemble akosa ensemble te, ensemble de départ na ye bazalaki. Papa, kokata ngai te. Te, nakata te. Non, olingi okata nga, kokata ngai te. Aza na kanda, toza na Kokata ngai. kanda. Comprendre. Sikoyo ye abimisi bato na ye. Bon, na stratégie, akoki koyebisa capitaine na ye pse benga bajoueur, solaka na bango, parce que makambo oyo, parce que avandi mpe nye, ye mpe azalaki abakoma secrétaire général, autaki mosika. Toyebaki lelo teke ya kodirige nde nayebi mpe elobiki ya kodirige mpe mokolo oyo moto ayela biso to se prendre en charge nde kolo UDPS wana. Hein? Alakisi biso démocratie, biso na nyonso. État de droit. Bon, ye moko moto aza na état de droit, alingi biso état de droit. Nous, on avait droit, abote biso droit na biso mpe azobenga biso te, aréunir biso, azobenga biso te, apromettre biso, tobanda te ayebanga boye. Non, lobaka ya justice yango mpe ekufa. En fait, la question na ngai eza boye: ndenge toyoki déclaration ya Augustin Kabuya, est ce que bomeki kobenga Jacques Kiabula oyo azali nano ba autorité morale, autorité morale ya place? Mais mon frère, biso toyebi ke ye nde autorité morale na biso, mais tocomprendre mpe ye, tocomprendre te ke moto mosusu biso te, ye te, eza biso. Te, ye aza sous-traitant ya autorité morale Augustin Kabuya. Telefone te, parce que azwa bakinois, bato bamandia, babengaki mpo basenga mbongo, baza mayele te nde bango bakanisaka biso bakinois na Katanga. Ça, je te dis la vérité. Peut-être que même la niveau de discrimination, bon, quand même. Mais nayebi so, c'est comme ça. Ata bawangani, bayebi bafingaka biso. Yo kasi moto lokola gouverneur aza collaborateur na ngai, je suis président comme lui. Je l'appelle même 50 fois, il répond pas. Lui aussi, il appelle, il répond pas. Tout le monde appelle, il répond pas. Manque de considération. Mais yebisanga. D'abord, dans un regroupement, omoni ba regroupement nyonso ozomona awa, Soki olandi, tomonaki même bandeko ya UNC bazalaki na badébat na bango mpona koyeba banani bacandidat gouverneur et ainsi de suite. Tolandi bamosusu, babureau politique ezokota. Mais neti na regroupement na biso, nani azwi décision? To basololaki décision wana wapi ke Kiabula aza candidat gouverneur na biso ya regroupement? Très bien. Avant. Avant décision batia candidat, wana, il faut biso tovanda. S'il faut tovanda tosola mpo bacandidat député Ye nani nationaux, adécidé na gouvernement? Bacandidat député nationaux, bacandidat député provinciaux, tobandaka kosangana, todiscute yango. Ye aza na Katanga, ba CG na ye bazoreprésente ye na badiscussion wana. Mais oyo décision ya keno na nkombo ya regroupement, parce que dernière fois tozalaki na ye, nous étions à trois: ngai, président Sele awa, na ye gouverneur Kiabula. Totuni ye awa, tozwi seuil te na national, ambition ya regroupement sikoyo ezali nini? À commencer par yo moko. C'est moi qui ai posé cette question. Il m'a dit: président Babi, tozela nanu baprovincial eza kobima lobi to lobi kuna, toyebela yango. Non. Zela bokende. Ye ayebaki déjà Kasi ke yango apa nalingi naloba. ekuna epa na ye, moto mosusu akobima te. Ah, donc alobi tozela nanu barésultat ya provincial ebima. Bongo soki barésultat ya provincial ebimi, nde tokoya kosangana lisusu mpo to requalifie badécision, baambition ya regroupement. Mais résultat ya provincial ebimi, regroupement na biso, à part na Okatanga epai Augustin Kabuya alobi ke ezalaki stratégie mpo na Okatanga, mpo na koencercle Moïse Katumbi. Kuna babimisi, tobimisi biso Ardev a tobimisi 8 députés provinciaux, notamment ye moko gouverneur. À partir ya moment oyo bapubliaki wana, nde baappel na biso ekóma bololo. Bayambaka yango lisusu te, ti ndenge tozoya kosutuka na munoko ya Augustin Kabuya ke UDPS décide candidat na biso na bango na regroupement na Okatanga eza nde candidat ya regroupement na biso. E babengaki bango réunion, c'est-à-dire ye amemaki badéputé provinciaux wana bauti Katanga, baye Kinshasa epai biso tozalaki. Baleki biso wana, baleki biso wana, baleki biso wana, bakeye pa Augustin Kabuya. E Augustin Kabuya expliqué, abi atuni bango bakandidat bazali boni, batomboli mosapi papapa, badécider ndenge badécidaki wana. Me na ndenge ya regroupement, ata bameme, ata bantaba, barespectaka bango, bakumbaka bango molongo esika moko bazokende na bango. Mais biso toza bantaba te. Qu'est-ce qui manquait que gouverneur, ntango azoya mpo akutana na Augustin Kabuya, asali semblant légal ya procédure, ya forme ya koloba no baninga na baprésident? Akoluka biso te. Mais akokaki kozwa biso lokola tozali, yoka ngai, lokola tozali mosaïque ya UDPS. Akokaki koloba boke boya, tokende pa grand patron, tokende boconfirme grand patron ke regroupement toyokani ke candidat gouverneur na biso ya regroupement ezanga comme ça. Comme ye aza grand patron ya regroupement, a acté yango. Mais ça s'est pas fait comme ça. Ça ne s'est pas fait comme ça jusqu'au jour où, dans un meeting des combattants de l'UDPS, nos combattants à nous, nos militants à nous, commencent à nous envoyer des vidéos. Président do regroupement, ngo biso tokotaka ezalaki nde baventure ya modèle oyo, tozalaki nde bord moko ya stratégie. Sikoyo bazoaccuser biso ke toza complice. Yango omoni tozalaki obligé tobenga yo mpo tokoka kolakisa publiquement, mpo balobi soki bozalaki d'accord nango te to bozalaki au courant te, bosala mpe déclaration ndenge Augustin Kabuya asali en public. Yango biso tobengi yo pour être sincère avec nos militants, bamilitant ya LCC. Président na bino ndenge avandi boye, ayebaki kopo wana ke eza bongo te. Tokende bitumba, nous on a dépensé de l'argent, on a dépensé de... Non, l'Union sacrée, si ils ont financé d'autres regroupements, regroupement na biso. Même je dis bien, ata bamaputa, yokanga eloko eza important: regroupement na biso etikali kozwa ata un franc te ya campagne euti na Union sacrée. Regroupement nazoloba, mais lokola ekomi makambo ya télévision, bato ya UDPS, bapatron na biso ya regroupement, bakolo mosaïque, bazoyoka, bakoyebisa biso. Regroupement na biso totikali kozwa soutien ya Union sacrée te. Officiellement, en fait, comme officiellement. Yoka ngai, makambo biso toyebi na kati ya regroupement na biso, bacaution Jacques Kiabula moto afuti yango na mbongo na ye moko. Bacaution ya ye moko mpe ayebisaki biso eza mbongo na ye moko. Ba CG na ye mpe bayebisaki biso. Lelo oyo yo tozosolola na yo awa, nabengi candidat, nabengi député provincial na ye moko, parce que ntango nazobenga gouverneur, bacollaborateur bazwi te. Nabengi ye, ayambi: «Ah président, mais bino, tu vois un peu, c'est ce que mon frère dit ici parce qu'il était là. Elobeli ya bandeko na biso baza na Haut-Katanga parce qu'ils sont dans une province oyo eza na baminerai ya likolo.» Non, c'est pas le minerai. Tika naloba. Et pas na biso, toza mpe na Yokana, yokana, yokana. Lokola bango bazokanisa ke province na bango eza na baminerai ebele, ezopousse bango bazala na manque de respect mpona na balangage moko égaré vis-à-vis d'un président d'un parti politique qui t'appelle. Qui vous appelle. Quoi, papier. Donc, qui vous appelle, mais atuni nga: «O président, mais ozoyokana te na tonga.» Toyokana ndenge nini? Depuis dernière fois oyo toyokanaki, gouverneur apesa biso engagement na ye na Kinshasa, apesi biso baprésident engagement na Katanga que akosoutenir bacandidat député na biso ya regroupement. Tosali mpe bacalcul. Malheureusement, tosali na bacalcul. Toyebisi mpe bato na biso. Toyebisi mpe bato na biso. Akangi telefone. Ngai nazosola no awa, bamili bacandidat na ngai ya regroupement ya un militant asangisa bango pour dire que président azwa mbongo na bino ya campagne, alia de mauvaise foi. Vous voyez un peu? Donc nous avons été accusés à tort na baparti na biso, au point même que lelo mpo tovandisa bamilitant, tosala réunion boye, ezaleli biso gymnastique moko difficile oye kobakisa na baintervention ya secrétaire Kabuya. Donc ntango nabengi ndeko wana, azoyebisa nga nini? Mais bamilitant na bino balingaki nini wana? Ndeko ya Okatanga kuna, député moko aza kuna, abi: «Président, mais bamilitant na bino balingaki nini? Gouverneur asi afutelaki bango caution, le reste il fallait ba se débrouiller.» Yo soki ozotuna ngai awa lelo na émission, Union sacrée apesaki bino mbongo te? Mais nauti oyebisa yo awa, bango moko baza conscient ke bapesi biso mbongo te. Sikoyo yo, mbongo ya Union sacrée tozweli yango wapi? Ye akopesa mbongo ndenge nini? Esigne pamba ya président ya République. Même maputa ya président, bapolo, bacasquette, biso na regroupement tozwa, na regroupement na biso tozwa yango te. Ata yo moko frère, ata Mozambique, UDPS akopesa biso ata maputa yango te, ata population yango biso tosangisa. Kokata ngai te, moi je suis très fâché avec cette histoire. Je comprends, donc comprendre tout comme kanda na yo. Mpona mona opose baquestion kaka kuna, pose mpe baquestion ye omoni. Te, azoboya kanda na yo ekoya kopesa. Non, naokenda kanda te, naokenda kanda te. Ozokatakata. Nga azoba boye, moto kwa secrétaire général UDPS ayebi te déclaration na ye, ata ya Kiabolo andimi yango, ezaka na soni, mais aridiculiser d'abord ye, aridiculiser ye frère. Oui, eza Parce que ye pakisa ye amitombwami, ndoki epai na ye kuna aza petit, ocomprendre? Mais aokisi ye soni, aokisi ye soni. Et puis ce qui est grave, c'est que bazo considère biso ata moke te, bazoréunir biso te, bazobenga biso te, mais toza Mozambiki na bango, mais biso mpe tozali tozotaki le prix na ye te. C'est-à-dire ya mona biso ndenge totanga te, toza bazoba, toza basi te, toza bana te. Ndeko, partant de ça, moi je pense, j'en appelle na président de la République avec les hommages les plus déférents et le respect dû à son rang. Ye azali na rôle constitutionnel ya garant ya bon fonctionnement ya ba institution. Il y a un droit de parti politique, hein? Naza koya ya problème te, naza koya nakoprécise eloko moko. Azali mpona bon fonctionnement ya bainstitution mpe respectabilité ya bainstitution. Bainstitution na biso mpo ezala solide, ezala respecté, ezala forte, comme on a toujours dit, esengeli nanu métabolisme, méthode par laquelle baza koenvoyer bato na kati ya bainstitution wana, il faut ezala propre, ezala entaché na salité te. Olobi tozosolola makambo moko privé ya parti politique, mais tu as la réponse que badéputé bazali émanation ya baparti politique. Biso baparti politique nde toza kofournir neti boye regroupement ya biso ekofournir gouverneur, institution ya provincial wana ekozala dirigé na gouverneur auti na regroupement na biso ya Okatanga. Ozomona, de ce fait, président, il faut se rassurer que batache d'huile ezozala te likolo ya baanimateur oyo bazokende kokɔta na bainstitution, mpo secrétaire général oyo alobi azali secrétaire général ya parti présidentiel. Ce qu'il dit là eza lokola apesi même matière epai ya baopposant na biso. Baopposant bakende komona ke ah, donc bino na bastratégie na bino bozocréer bamosaïque, bosangisaka bato baza na kati na yango te, boyebisa bango, bokotie bango, boprépare bango, bofinance bango te, babundi bango moko. Bino bosali stratégie na bino, bokatie bango, boutilize bango comme bacobayes. Biloko wana elobami en public lelo par le secrétaire général ya parti ya président de la République. Je crois que ça demande à un moment donné sursaut d'orgueil moko boye. Président de la République abeta liboko na mesa, aloba: monsieur le secrétaire général, naboyi te bosalaki bastratégie, parce que le président aza impliqué na kati te, eza chaque parti esali bastratégie nango. Donc bango na niveau ya idée, non, c'est bon, nabi bien que stratégie eza malamu. D'ailleurs nazosoutenir biso na regroupement na biso, toza kosepela ndenge UDPS ekosoutenir Kiabula azala gouverneur ya biso na Okatanga. Eza eloko ya malamu parce que eza avantage ya regroupement, parce que wana tozokóma na 8 députés provinciaux na gouverneur moko. Ntango bakobanda kozwa 20 ya basalaire na bango, batie na caisse ya regroupement, eza avantage ya regroupement na biso. Ezela ndeko, eza avantage ya regroupement na biso. Yoka nanu, yoka, ezali avantage ya regroupement na biso. Na yango esengeli sikoyo regroupement es'organiser par rapport na yango. Ntango nazolobaka, président akotape point sur la table, ayebisi Augustin Kabuya stratégie elobamaka en public te. Président akotape point sur la table, ayebisi Kiabula: yo mpe regroupement na yo, namoni baprésident ya baparti oyo eza na kati bazokose plaindre, osangisaka bango te, osololaka na bango te, tu vas gérer de cette manière là. Donc je crois que la seule personne, même soki babandi kocotiser mbongo wana, il faut ezala to organiser ndenge nini tokogérer yango. Donc il faut, la seule personne oyo namoni aza na baépaule bombe mpona kozongisa bato mibale na nzela ya etamboleli, je crois ezali chef de l'État. Avec tout le respect, nakanisi président il faut abengisa bandeko mibale, Kabuya na Kiabula, mpo alakisa bango ndenge nini nzela ya politike ezali, parce que toza bato ya état de droit. C'est-à-dire que awa tokende na conclusion, parce que je crois que là tezana ngai aza mposana na biloko moko très capital. Omoni ntango na fête ya kana, ntango masanga esili, barecourir epa mama. Nga sikoyo na recourir epa mama, mama Marthe, moto anyokwami na démocratie ya mboka oyo. Non, mama anyokwami mpo na démocratie ya exerce. Mama oyo, mama ya liboso ya démocratie ya mboka na biso, eza mama wana. Mpe eloko mama na souffrir mingi, jeunesse na ye nyonso elekisi yango mpo ya démocratie oyo UDPS na pouvoir sikoyo. Mais mama, ozomona ke bato babebisa eloko bino, yo obebisi ko jeunesse na yo tui ndenge oza wana, bato baye babebisi yango, parce que crédibilité na bino sikoyo ya UDPS eza wapi na makambo oyo? Parce que démocratie ezali soki moto abundi, azwa oyo abundeli, mais baécarter bato mosusu kaka mpo bayebani te, baécarter bato mosusu. Ok, papa alobi to se prendre en charge, moto ya moto abunda, tobundi, tozwi, balongoli biso. Mama, kota makambo oyo, parce que eloko ezobeba eza réputation UDPS. Parce que mon frère secrétaire général, biso mpe nde tozali boye na baparti politique, toza mpe na basecrétaire général na biso. Yo mpe secrétaire général moko ya parti ya monene présidentielle, mais s'il te plaît, sangisa bato, kokabola bato te. Ya olingi nde oyo, oboyi oyo, opesi oyo, olongoli oyo. Non, s'il vous plaît, toza na posa, il faut tosola na yo na Kiabula ensemble, tozwa solution. Voilà. D'accord, en conclusion, je crois que tu chuté par rapport à cette question. Bino bosenga nini? Parce que je crois que vous allez trahir. Tu dis dans la déclaration de Bino, ça dit que bon, voilà, vous avez kanda, vous avez fâché. Donc, batiaki bino parfait, vous avez le côté, vous surtout qui, vous allez déçu. Ça va comprendre, vous allez humiliation na bino nyonso. Vous senga nini na minute pour te conclure vraiment cette partie. Vous senga nini? Bon, je crois que oyo tozosenga elobami, ndeko na nga. À s'adresser na maman, maman aboti biso, aboteli biso mpe président de la République. Mais concrètement, s'adresser, à s'adresser mpona koloba que il faut bien que les gens ramènent les frères qui sont en tort à la raison. Omoni awa na likambo oyo, baresponsable baza mibale. Ndeko Augustin Kabuya ya liboso, parce que ndeko Augustin Kabuya, na expérience politique oyo aza nango, même ntango azali kotinda Kiabula: kende osala regroupement, kende osangisa bato, bobongisa baliste, bosala boye. La moindre des choses serait de lui demander: bozosolola bien na bato na yo, ezoleka ndenge nini? Si effectivement il lui avait posé cette question, c'est-à-dire que ça allait interpeller Kiabula po azongaka koya kosala réunion na biso. Papa, nga nazalaki na regroupement ya président Mboso, président ya Assemblée nationale, mais na semaine baréunion kuna, tous les présidents sont réunis chaque fois. Certaines réunions tosali na ye moko président Mboso, certaines réunions biso moko tosali. Et quand il faut une décision, toconsulte ye, ye pa apesi avis na ye, ekomi décision ya regroupement. Mais awa ce n'est pas le cas. Politique ya mboka na biso, je crois que na chite wana nasi mpe nalobi, moto aza très haut placé mpo azongisa ordre na makambo oyo eza président de la République, parce que ye nde aza chef ya bainstitution. Baparti na biso, baregroupement na biso, yango ezo alimenter bainstitution en animateur, parce que na rythme oyo toza, après étape ya bagouverneur, Kiabula Amitié ye moko ami autoproclamé candidat, tosoutenir yango, eza problème te. Lobi lobi kuna ekosenga bamandataire public, akopuiser bango ndenge nini? Kaka na baméthode oyo, akozwa bato yango wapi s'il ne consulte pas bapairs na ye, bacollègue na ye, président ya baparti? Donc akobimisa bato wana kaka na Okatanga ou comment? Parce que na Kinshasa aza mpenza na bato te, na Équateur aza na bango vraiment te, na Nord Kivu et ainsi de suite. Or c'était ce travail de collaboration nde ezala kosala ke ye mpe akóma populaire na babisika wana oyo biso tozali bien implanté. Donc système politique na biso oyo toza na yango, oyo bango baza kosala, c'est un système qui concourt à renforcer les plus forts et à affaiblir davantage la population, parce que bacandidat ebele bauti nde na rang ya population. Oyo bacandidat totiaki bauti epai ya population. Mais regarde tout un regroupement qui a présenté près de 400 candidats députés nationaux, le secrétaire général de l'UDPS nous dit que ba 400 nyonso wana bazalaki utiliser kaka mpona intérêt ya mutu moko, gouverneur Kiabula. Eye na dona dona, ye assurele bango stratégie ya Katanga et puis bango mpe barassure ye mpo azonga gouverneur. Donc toke kosangisa 400 personnes pour rien, badepense mbongo na bango, badepense baénergie na bango, bake kosala bacampagne na bamoyen na bango. Certains bateki mapango, basali biloko ebele, baprive baminerval ya bana na bango. Baza na badifficulté lelo oyo bazosilikela biso baprésident ya baparti na bango oyo tokotisi bango dans cette aventure. Et quand ces choses sont connues publiquement comme ça, yebisanga tokolekela banzela nini? Donc ozosenga système oyo, parce que nalandi même Augustin Kabuya na liboso ya matinée ya UDPS, alobi azorépondre bamilitant ya Mbujimai, alobi: non, il y a que les élus qui peuvent prétendre à être candidats. Loi elobi te ke mpo moto azala candidat gouverneur, fo abanda kozala élu. Lokuta wana, ezali bastratégie oyo bazotia en place pour se renforcer mutuellement. Papa, tosi toyebi moto akozonga ministre, premier ministre akoutaka parmi les six personnes oyo omonaki na présidium ya Union sacrée. Moto akozonga président ya Assemblée nationale akouta kaka na ba six personnes oyo ya présidium ya Union sacrée, mpo eza cope basololaki déjà. Moto akozonga président ya Sénat akouta kaka wana. Donc tozo risquer peut-être, hein, mpo bastratégie komolobama nango publiquement, tozo risquer Mboso ake président ya Sénat, Bahati aye président ya Assemblée nationale, peut-être Augustin Kabuya ake premier ministre, Kamere akei ntango mosusu azongi vice premier ministre et ainsi de suite. Donc tout le système électoral oyo tosali oyo ezalaki kaka mpona bango ba se repositionner. Ah, maintenant à la cité, nous, nous avons des problèmes. Basangisaki biso mpo na nini? Basangisaki biso mpo na nini? Et puis na système wana, mon frère, élection ya 2028 ozo risquer. Taux ya participation ya population, même en termes de candidats, même en termes de vote, ezala même moins de 5%. Mais en conclusion, et démocratie na biso. Osengi nini? Conclusion na ngai, pardon, ke tokite te na nayebisaki yo ke tika polémique. Eza regroupement na biso. Oui, mais voilà. Bon, tikala kaka, mais bazo Totikala te nde toza na 8 députés provinciaux. Bazo dribble bino, botikali kaka. Bazo dribble biso te, basali baerreur. Sikoyo biso ti tobimi, eza bafaute grave politique. Ti biso tozongi na émission na yo, ezali mpo toramener bango à l'ordre, mpo soki bazongi à l'ordre te, ozo risquer omona ekomi bamarche, ekomi badéclaration gauche droite. Papa, nga oyo avandi liboso no awa, combattante oyo nini, naza combattant ya awa na poto, oyebi no. Ah, donc baméthode na biso bacombattant, oyebi yango. Ah. Toza na besoin gouverneur Kiabul na moto na ye secrétaire général UDPS babenga regroupement oyo ya RDF eza victime ya justice, basolola. Dialogue d'abord. C'est-à-dire tosola na bango, bayeba ke non, bato bango bange babosanaka bango te. Comprend? Toza besoin Dialogue, faut tosala dialogue. Akota makambo oyo mama, quand je suis, c'est pas maman, parce que mama wana asouffrir makasi. Papa, dialogue, zela na bakisa po tosukisa esi tolobi l'essentiel. Dialogue, yokanga nanu, eza po tocanaliser baidée, eza émission dialogue oyo yo olobi, eza eloko tozosenga. Mais dialogue wana bakoki kotuna ekose passer entre qui et qui? Quelles sont les parties prenantes au dialogue? Ezali baprésident ya baparti politique oyo bazali na kati ya regroupement. Ye moko président na biso oyo secrétaire général Kabuya présenté comme capitaine de l'équipe, na ye grand patron na biso secrétaire général de l'UDPS. Il faut sikoyo tovanda mpo alobi toza bamoko kati na bango UDPS. Donc toza ensemble. Na minute oyo, bamilitant ya parti na ngai, il faut bayeba ke non, parti na biso eza lié automatiquement na UDPS. Alors il faut bavandisa biso, tosolola na dialogue mpona koremettre ordre na fonctionnement na biso. Parti na biso ya soutenons, parti na ngai ya Soutenons le Congo, parti ya ngai te, parti na biso, parce que toza Congo moko. Tozosenga eloko moko: bavictime oyo ya injustice eza réparé. Eza réparé nini? Biso tu babenga biso kani ye moko alobi awa, secrétaire général UDPS, grand patron, na capitaine de l'équipe na biso, le gouverneur oyo nalingaka mingi, malgré ati biso na kaka, baya tova tosolola, parce que papa Tshisekedi alakisa biso ka masolo nde ebongisaka makambo. Dialogue. Dialogue. So bango baokima dialogue, bazomona biso kwa toza toyebi obeta te. Biso toa ba 29 oyo tomaka babi, tokɔta sur le terrain, eza bien te. Malamu tovanda, tosolola, biso mpe tose retrouver na dialogue wana, toyebaki non, tovanda, tokende kozonga epa bamilitaire na biso, toexpliquer bango ke non, tala makambo eza boye, eza boye, eza boye, mpo ye moko asi alobi ndenge makambo yango ezali. Alors po tozwa baargument ya kokende kosola na bato wana, tozwa baargument pamba te, il faut tosola na bango, toyeba qu'est-ce qu'on va parler là-bas. Voilà, donc comme la souka vraiment cette émission, je crois que bato bayoki bino, balandi bino, mais c'est vrai que ça fait quand même Mais pardon, mais c'est là moko bato oyo bazwi bakokisei te, eza kaka biso moko te, toza baparti ebele, mais baparti wana na nsima na bango bavoteki mpe président ya République. Botika bango kaka boye, ata bino moko. Bon, voilà, on va compter là-bas. Parce que tout conclure en fait. Alors, je crois que va comprendre déclaration na bino, c'est vrai que quelque part ça fait quand même assez désordre dans mboka na biso. Besoin de groupement politique, tout ça. Bah, quand vous avez ça, les mêmes bateaux, bah, faire partie d'un groupement, bah, même pas au courant. On sent quand même moins amertume na bino. Mais en conclusion, ce qu'on peut conclure, il y a quand même question à souka, parce que on doit comprendre un peu, disons, makanisi na bino, et puis, oh, bosengi. En tout cas, na oyo ekoki kosalema pour que bozala mpe rétabli na nini na bino. Mais par rapport à l'élection, question suka, conclu, je crois que bolobela ngo mwa moke moke, babi olobela ngo notamment analyse nini okosala, parce que na nde nayoki bino. Ah, élection eleki ndenge il fallait pas eleka. Mais en conclusion, ce de tosala mwa récapitulatif mwa moke, nini yango okosala par rapport ya baélection eleki, analyse eza nini, oyeba lokuna, et puis tokosisa rapidement avec monsieur oyo toza na ye lelo awa, ndeko na biso Célestin Nsala. Bon, analyse oyo nga na garde mpona baélection na biso ezali que ya liboso, il faut système électoral na biso ezala repensé, réécrit, réorienté vers les objectifs. Baobjectif pour un pays comme le nôtre et tous les pays du monde eza développement. Mpona mboka ese développer malamu, il faut baanimateur oyo bazoya bazala na souci ya mboka. Baanimateur oyo, mode de désignation na bango, casting wana nde élection. Mais soki élection ezosalama mpo neti lelo, soki olandi malamu malamu, omona ke baparti politique ezali prise en otage par des familles. Omoni, eza risque, mpo lelo tomonaki banomination ezowuta force. Par exemple, ezali epai ya président ya parti, mpo apesa yango na parti na ye, azolekela na nzela ya mwana na ye, mwasi na ye, baninga na ye. Et c'est parti comme ça dans tous les partis aujourd'hui. Et comme c'est parti comme ça, présentation ya bacandidat, basuppléant, basi na bango, bana na bango, baninga na bango et bapire petit na bango, c'est-à-dire que c'est la loi du plus fort qui prime. Les plus forts deviennent de plus en plus forts et les plus faibles deviennent de plus en plus faibles. C'est quoi cette faiblesse? C'est la population qui décide, souverain primaire comme on dit. Mais population na biso, na modèle oyo ya état social na ye, ya kozanga eloko ya kolia, kozanga moyen de scolarité, kozanga moyen ya kolatisa bana, kozanga moyen ya santé publique, ya soins de santé. Conséquence na yango eza nini? Chaque fois que élection ekobanda koya, la population s'appauvrit davantage parce que le système social ne le fait pas avancer. Développement eza nanu te na niveau ya économie na sociale. Alors, conséquence nango eza nini? So otali pauvreté population na biso azalaki nango na 2006, na élection ya 2006, oye na 2011, ebakisamaki, nzala eyesu makasi. Oye na 2018, nzala esusu koleka. Na 2023, n'en parlons même plus. C'est-à-dire que quand maintenant le candidat vient pour se présenter devant la population, ole otondi te, oye na mbongo ya malonga te, bakoyoka yo te. Système oyo ekomi korenforcer sikoyo kaka bato oyo bazalaki na kati ya bainstitution bien positionné na mbongo, bango nde bazoya kosolola bien na population. Yango nalobi eza corruption. Bango mutu bazoya kosolola bien na population et à la fin, qui seront élus? Tala lelo ebanda ozala kaka eza baparti ya bato baa na mbongo ebele, parce que soki oanalyse bien, hein, baoyo bazwi majorité awa na élection oyo eza banani? Ce ne sont pas les gens qui ont de beaux discours, mais ce ne sont pas non plus les gens que les gens aiment, mais c'est les gens qui les mieux offrants, qui ont beaucoup à offrir. Maintenant, plus biso tokocontinue population kos'appauvrir, donc tobanda kotika, eza lokola toteki Congo définitivement na bato oyo. Or tala, na fait réfléchir yo banalement, hein? Ndeko na ngai alimia, Tala malamu, est-ce que nazotanga mpenza bakombo ya bato? Ndeko Christophe Mboso oyo ya élection ya 2018 na ndeko Christophe Mboso ya élection ya 2023, oyo aza na makoki lisusu ebele koleka nani? Christophe Mboso ya 2023. Ndeko Vital Kamerhe oyo ya 2017 na ndeko Vital Kamerhe ya 2023, après prison, tout ça, oyo aza su na mbongo ebele koleka nani? Vital Kamerhe ya 2023. Ndeko Jean-Pierre Bemba oyo ya 10 ans de prison na ndeko Jean-Pierre Bemba ya lelo 2023 na élection, Jean-Pierre Bemba oyo wapi aza na mbongo ebele koleka? Oyo ya 2023. Mais ndeko Babi Balukuna oyo azalaka na primature avant ya 2018 na ndeko Babi Balukuna oyo atikali sans fonction depuis 2018 ti lelo, Babi Balukuna oyo wapi aza na moyen koleka? Mais eza oyo ya kala. Oyo ya lelo akiti, soki atikali lisusu sans fonction ti 2028. Akokita lisusu makasi. Jean-Pierre Bemba, ndenge aza na plus de députés nationaux lelo na Kamere, na Bahati, na banani, c'est-à-dire que le Bahati de 2018 na oyo ya lelo na oyo akoya na 2028 akozala susu multimillionnaire ou milliardaire, nayebi poche na ye te. Mais omoni eloko ekopesa population, ntango akozala appelé ya kovote, omonaka bato bakozala su na badéputé ebele koleka kaka bango. Le système là, c'est un système qui ne va pas aider le développement du Congo. C'est pourquoi. C'est ça ma conclusion. C'est pourquoi. C'est pourquoi eloko olobi wana. Yango parfois ezopousse bato mosusu na barébellion. Yango wana. Mais nous n'encourageons pas la rébellion. Nde à partir eloko wana, il faut tosalaka président soki akoti 2 ans, mandat renouvelable, député bazalaka na deux. C'est ce qu'il faut maintenant. Point barre. C'est ce qu'il faut maintenant. Parce que tokomi na ba honorable à vie. Hein. Okay. Tokomi na ba honorable à vie. Voilà. C'est pourquoi à vie. Nga na ordonnance, nga aza na proposer eloko wana. Ntango nakozala député, nako initier eloko wana. Osali ka 2 ans na yo. Deux mandats. Deux mandats. Ah, ekoki okosala même pas candidature. Okopose candidature te. Ça ekoaider bato pa badévelopper. Bon, poser question là. Mais yango répondre. Yango se répondre. Mais pesaka na conclusion. Te, mais nanga na yango soki conclusion nanga ezalaki. Président Célestin. Yo en rapidité répondre. Nga question nga conclusion nanga ezalaki boye. Ba élection ya mboka na biso, question yanga natunaka yango wana. Pour na biso ezali solution te pour la population ya mboka na biso par rapport à ndenge tozoka nde. Non, na stade oyo élection eza solution te. Omoni yango nazozonga motela biso makambo ya badémocratie ya baélection eza papa Tshisekedi na mama Marthe. Kotia mama Marthe mingi te. Nazoya te, papa, non, mama nde atambwisaka mboka. Non, pas nécessairement asala politique te. Non, yoka nano, pardon. Te. Tala. Politique. Te, asalaka politique te, mais mama ayela biso politique ye wana. Mama ayela biso politique na mboko nde mama wana. Bon, wana makanisi ya Soutenons le Congo. Wana makanisi na yo. Ya parti na ye. Mama wana nde moto aya kovandisa idéologie ya mboka oyo efanda na nsima. Papa ye wana, yango naotanga epamba te, parce que azalaki impliqué, as'impliquaki na makambo ya démocratie oyo. Kongo bosaka na mama wana te. Solo boko baministre, loko bokoba oga député, mama wana nde numéro 1. Yango nayaki epa na ye. Amoni papa, élection oyo epesi biso mayele makasi. Kani moto atosala analyse wana, bazokendeke butu butu ka bato wana bakende butu butu badécider. Biso tosali awa, tobana biso kapamba. Yango nazoloba eloko moko: élection eleki ya président de la République, kitoko makasi, kitoko, mais nayesa baélection. Mais ça le même jour de toute façon. Comment eza kitoko, bamosusu eza mabe? Ese bapokamaki même jour. Oui, mais pourquoi ozoba eza kitoko? Parce que ezaka bato bavota. Parce que bato wana mpenza, mon cher président, vraiment Nzambe azomonanga azalaki ma vote o wana abisi bato nommé eza vote, nommé eza vote te. Banomaki bango. Mais ye moko alobi ngai te. Nani? Oh, mais moto ayaki na sengi nani? Aloba Kadima. Kadima. Mais Kadima alobi ke nommé, mokili mozoyoka yango. Lapsus. Wana ngai te. Donc soki ayebaki yo, anommé yo, oleki na yo. Soki ayebaki yo te, ata ozwaki bakasi ebele, alongola yango. Nasengi bavanda, baréfléchir. Biso mpe tosacrifie, eza mabota na biso, basi na biso, bana na biso, toye tosalela Congo. Il faudra un dialogue institutionnel. Dialogue moko. Sans les mêmes têtes là. Et puis bakoki kotia bagouvernement te sa eloko na sa eloko wana, tovanda, tosolola. Esa bien te, esa mobulu makasi. Merci. Mais toyebi ke leta ezali, bacour tribunaux ezali. Ezali. Parce que il faut saisir, bo saisir pété parce que Non. Tokoya na réunion mosusu. Na réunion. Omoni loi ndenge ezokanga bino eto, il faut bozonga so kaka pa ya moto abomi bino, capitaine ye kaka nde fois signé mpo bokende tribunal. Voilà, bakangi bino mpenza nango la prison quoi. Voilà, ça on a compris quand même. Merci beaucoup ndenge oyambi biso, esali biso bien. Komi na suka, tozoespérer en tout cas que ba revendication na bino ekoyokama, parce que bato ekei bakoyoka bino, mais bon. Ebebisa lisusu te, parce que je pense que esunga nde ekoki sikoyo ebebisa lisusu makasi. Précision, hein, il faut tia bien. Conclusion eza ke biso toyawa te mpona kopelisa moto. Te, bopesi eza moto. Eza problème te, mais toye topelisi moto mpo ebomana. Bango moko. Topelisi moto te, moto apelisi moto komona Augustin Kabuya. Biso toye koluka sikoyo ndenge nini moto wana efo ekufela. Yango topropose. Moto apelisi moto komona Augustin Kabuya. Biso topelisi moto te, toye kosunga mpo moto wana ekufa. Donc biso toye mpona kimia eya. Tolakisi nde nzela nini ekosalaka kimia ezonga. Merci beaucoup. Ça, c'est bien compris, merci. Comment ça fait, toi, Union sacrée? Voilà. Union sacrée mpe bazoyoka badéclaration na biso. Voilà. So bayokaki yango te, tosaisir mpe bango, bayoka mpe yango. Badéçus wana na biso toza différent na point nini? Badéçus wana bazala utiliser te, biso toza badéçus oyo Augustin Kabuya alobi ke bautilisaki biso. Mais ça peut aussi ekoki mpe kokenda barepond mosusu également. Mais oyo ya biso nde atangi biso, ya biso atangi, ya bango alobi te. Oui, mais là, quand même dire que bamosaïque ebele, bango to bacréaki. Bao wana siko atangi kombo te, ya biso vraiment avec précision nde pasi na motema. Merci en tout cas, Babi Balukula, là, merci. Merci. C'est ça la pour cette émission, comme na suka, bandeko balandi. Voilà, donc botika malamu, à très bientôt. Vous allez toujours là suivre également situation ya mboka na biso. C'est vrai que tomeki kokota ba dossier mosusu te, biso makambo ebele ezali ya koloba, mais nako retrouver Babi un autre jour pour développer ba aspect mosusu ya situation politique ya mboka na biso. Merci en tout cas et merci beaucoup. Na prochain numéro. Napesi mbote na Kiabula na Kabuya. Napesi mbote na population soutenant le Congo, na le cœur du Congo. Merci. Et le reste de mes collaborateurs et mes amis aussi. Merci beaucoup. Allez, à très bientôt. Ciao, ciao. Ciao.